De plus en plus, on voit la chute malheureuse de l'artiste Fally Ipupa. Un musicien qui n'est plus capable d'improviser dans des chansons, il n'est plus capable d'éprouver sa capacité artistique partout où il passe. Aujourd'hui, on a vu la chanson avec notre légende vivante, Bozi Boziana, où Fally Ipupa a tapé poteau encore une fois. Dans l'intervention de la nouvelle chanson qui est sur les sites internet, tous ceux qui connaissent la personne de Fally Ipupa, on s'attendait à une improvisation du Renault. On a une chanson qui date plus de 30 ans. Nzembuya Boziboziana. Mais Fally Ipupa qui déjà qui a koyemba. La grandeur de Bozi Boziana Fally Azako minimiser valeur ya Bozi Boziana avec l'intervention y a jeune talent na kati ya nzembo ya Kiloboye. Fally même kobimisa solo vocal ya pamba aza incapable. Il faut à interpréter biloko ya kala et puis façon za ko interpréter yango, c'est comme si il apprend à chanter. Fally a comme un niveau ya ba débutant ko yemberi boza ko mona ye. Il n'a plus la puissance de chanter. Tozo e bate soki Fally, qu'est-ce qui empêche à Fally de donner le meilleur de lui-même? Même studio ya pamba. Nzembo lokola oyo tozo ya Bozi Boziana. Fally est incapable ya ko travailler nzembo na studio ya qualité. Nzembo ezobima kutu ya bina file o baza ko travailler na ba studio ya lokale wana ezobima na son ya bien koleka nzembo wana. Je me pose la question, mutu tolobaka ki aza na qualité ya makasi, aza mystique Fally, soki babengi a intervenir na nzembo wana et puis ebimi na qualité wana studio nini oyo bandeko nanga toloba tokota tozonga nanu nsima tozwi nano fere gola oyo Bozi aleka asala ba emisio ebele keno fere abwaki kosala nini intervention na nzembo na ye lelo napesi fere gola raison soki nzembo oyo ifalaki bayemba na studio na son ya nzembo engaki ezala bongo nzembo eza malili. Je pense que faire un gars qui a soki faire aboya qui penda na makamboyo na komi ko pesa faire go la raison parce que un grand chanteur et beau chanteur a composé voix na nzembo wana mais rythme nini son o eza kobima on dirait kutu nje na ibite soka ba a registrer nzembo wana wapi na ndenge ya mabete nzembo yango moko teme eza bien eza nzembo deja batu bayebi ifalaki komema eloko ya sika oyo ko captiver population eloko oyo ko captiver ba melomane ya bonne musique po bakende kosomba po bakende ata kotala me nzembo eza ko captiver te nzembo eza ko attirer te et puis eloko vie na biso Bozi asali ake kotia mutu lokola Fally oyo nano ayebi koyemba te. Ba kapasite na ye ya koyemba eza limite. Force na ye ya voix eza limite. Sika era ke koyemba, azo yemba nini? Bozi Boziana, je pense que amemaki Fally Ipupa juste pona kombo, me pona koyemba te. Soki Bozi aponaki Fally Ipupa pona kombo, bien. Me soki eza koyemba, ye moko sika komona resultat ya makambo oyo Fally asali. Pona ko zongi sa vie na biso Bozi Boziana na réflexion moko ya maturité nangina tu na Bozi Boziana depuis ayebi Fally depuis Fally asala ka ba fit na ba musicien ya Congo est-ce que za na fit o ba congolais ba yoka ba bike Fally asali fit ya solo ba place nyoso Fally ke ndeko sala intervention na ba musicien nyoso ya Congo e ba nzembo wana eyoka na kati parce que Fally nano atira ka batu te azana force wana te ya kwatire batu. Makambu na epo poto so moni makambu na esimbaka na ndenge moko boye c'est parce que amise elle soki asali album ye amiza ka bambongo na batu oyo bakoya ko chama kelele et puis e créer curiosité ko ndeko koyoka mais na ndenge ya logique er ba longoli ba makelele e ko makoyemba kaka bozomo na ba place nyoso Fally asala ka intervention libanda ya musique na ye ezalaka elekaka ina persi. Bota la mutu lokola otozomona ba leader na biso ya sika Inosbi
ba place nyoso azokende ko intéressa ko sala ba intervention ba nzembo wana eyoka na kamakasi koleka ba nzembo oyo fali azokende ko sala intervention ba nzembo oyo fali baza ko yemba ba benga ka fali na Congo po akende ko yemba ba jeune nyoso fali akota na ba nzembo na bango ba nzembo wana ekende ke musikati ezalaka nango kaka ba nzembo ya community ekende ke pe communauté lisusu ba communauté restreinte wana eyoka na kananguti. Mais si vous avez un peu de temps, vous avez une intervention na kati. Si vous avez un millier de temps, vous avez un challenge dans les réseaux sociaux. Vous avez un peu de qui est chanteur, qui est qui n'est pas chanteur. Vous avez un vrai musicien, vous avez un musicien à Lukuta. Et puis, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de concert, vous avez un peu de temps. Il faut ayemba organ. Il faut akende kaka note oba azako yembela eyeba na kati abunga kana ekaka. Ata soki ba pesien nzembu na note ya mutu nyoso akoyemba fali il faut dekone kaka. Koyemba na ye ekomi na mystique. Soki ba longoli ka micro na ye wana ya autotune fali abunga kanzela. Ba preve za ebele bomona ngo na ba réseaux sociaux boyoka yoka yango eza makambo ya kufundete. Fali akomi nasuka. Fali akomi na doke she komi ma akomi na ni na shite vive shite moko malereze shite moko boye muto akoki doke muto tozoka na teke fali azo sila boye muto asila ka mena ndenge faso fali aza kusili leza azo sila na ndenge ya mabe ba sorti médiatique lelo ye moko akomi komona ke banzembo aza kocha na réseaux sociaux banzembo na ye moko depuis atia soki migrade de rêve atia kocha alliance banzembo batu baza koyemba yango te batu bazoyoka yango te banzembo zoyoka na te depuis akomi ko sala mais depuis na je me demande nga moko er bozi bozi na ke kopona kaka mutu oyo donc aza makambo ezati aye komi cha ye moko na cimetière ye moko aze komi zongisa sima. Na age na il fallait qu'atala musika parce que mutu lokola ko fiolo mede azako se régénir la génération asika soki bozi bozi na azwa ka mutu lokola Inosbi soki bozi azwa ka mutu lokola Basamarino soki Inosbi azwa ka mutu lokola nani Binafile musique ntembo na ye ngaki ebi maneti ya mikolo parce que mutu lokola Inosbi pa era azako yemba abimisaka makambu on dirait koko moko bo mutu azako yemba parce que maturité ba nzembo ya Inosbi ba intervention na ye ezalaka ba intervention moko ya qualité ya likolo mais si ka tozo mona mutu soit disant as aumeli na musique pendant longtemps mutu lokola fali aumeli na musique pendant longtemps azoko takana ba intervention ba nzembo ya batu mais ba nzembo ngo ezolekaka inaperci botala nani par exemple faire za gra chanter na ba nzembo ya bien atiaki ba yuma ba vidakala ayembi na petit na Inosbi. Nzembo wana eyokanaki. Memba nzembo oyo fali azako yemba na batu. Eyokanaka te. Soki banzembo na ye moko nde eyokanaka. Memba nzembo ya batu alibanda. Boti ya batu alibanda te. Paske soki ata lelo fali azako zwa diske d'or. Eza grasa banzembo oyo ayembi na batu alibanda. Soki eza ye kaka ye mutu azako force. Azako sala po azwa diske d'or. Bola kisanga nzembo nini fali albeta. Ye moko ayembi ye moko ezipe diske. Bola kisa nzembo oyo fali asala ye moko ezwi diske zati. Ifo banzembo eza kupesa ye ba diske. Eza banzembo oyo barafosa ye ba boosta ye epa ba mizisi alibanda. Ye moko boye aza incapable. Yangon aza kwebi sakabino. Fali na jamais été international. Parce que lui même ne peut pas. Lui même ne peut plus. Ye moko alo ayemba banzembo. Nga moko na ko kite. Ifo kaka ba aide ya batu misusu. Po ye moko ako kate. Suka baoba za ko forcer monde ko loba ki falinde boye bota la kape makambazo sala eloko ya malonga pende zate soki fali asali likambo o ezako eyokanaka eza likambo asali na ba featuring na batu formule 07 eleka ki ezala ki bien mais za gravité ezala ki bien mais gravité parce que soto tie comparaison formule 7 ba to tie ba nzembu to tie nini ba orchestration total ba chorale dynastie ebetiango na musika mianjimi demo ebetiango na musika
Mortel 06 c'est le kiango na musika. Fali aleki kaka batu na ndenge zayaka luenge luenge epi donc na nini na ndenge moko boya ba visibilité azana chasse na visibilité mais côté musique côté ba capacité artistique azama kasite aza faible makasi. Nga pe ndenge na za ko tia na sina tie challenge ngai na Fali bacha biso na studio moko na koyemba bien ko lekaye na ko ben yemba bien makasi eza koyemba kaka te bien makasi ko leka Fali. Na esprit ya bien. Makambo ebeleza ko échapper batu. Makambo ebele ya ba négativité, ya échec, ya chute ya Fali, eza ko échapper batu. Batu baza mise mingi na ba distraction ou batu baza ko mimela bino na ba réseaux sociaux, mais soit wandi ko tala musique ya Fali comme il se faut, comme il se doit, boko sentir vraiment différence munene ou ezalaki na batamba ya ba 2015 ba 17 kuna na lelo bomoni bokomona ke mutu na mutazaka na tana ye succès za la ka périodique et za ka temporaire na minute yo Fali succès na ye sili yango tozo benga na ngana za ko loba a komi na chute moko malheureuse a komi na Nebukadnezar Nebukadnezar akoma kifu era koma kina suka na ya zo mona place nyosu akosimba ezo simba te ifo ba booster na minicho so kifala sai makambu na yeye moko ekosimba te yango bozo mona falia ko kima ko sala nzembu mususu international parce que na ndenge alibanda akozua aid na ndenge akatiambia kati na biso awa akokokati yango yemo kwaza koyemba na moko na ko kite parce que mungongo deja ekomi ya kusi ya kozika mungongo ezanga charme mungongo ezako atirete mungongo ezako benda curiosité te azoyemba kaka biyemba yemba mais so bozum tulokola fere soki ya pompe bandi ko yemba azana posa ko ganga te fere aganga kate ayembaka Fali aganga ka lui il crie il ne chante pas fere ne crie pas mais il chante Inosbi ne crie pas mais il chante Héritier ne crie pas mais il chante Fabregas ne crie pas, il chante. Onani oyo, so Ibrator ne crie pas, il chante. Batuba yemba, kozo mona mutu azako ganga te, mais azo yemba, za naturel, c'est du naturel. Mais a Fali, ezalaka naturel te. Eza ba, machine, ne papa yemba yemo kwa luba, ba kolo miziki, ba ko ba yebi miziki, yemo kwa luba ke, machine mutu ezako salisa, ezako memaye, me yemo kwa pena, bazo sentir yango te. E bongo, ngane na okende koloba kontrere ya mutu oya ebi makambo ya studio, makambo ya miziki, nudokola papa wemba. Ye moko waza koloba ke, no machine mutu za kutindika ye. Eza mga ite mutu na lobi, eza machine. Donke, shit ya Fali boko mwona ngosi kanaba. Ba video na ya komiko, Fali ya komiko sala video, chak mwazo bi misanzemu, chak mwazo bi misanzemu wazo tia na YouTube. Paske ya mwoni ke ezo simba li susu te, a komiko lukisa biloko, achi acha biloko, biloko bele. Wana ezo sinye ya suka. Sinye misusu na otiko loba, ba manque improvisation, manque ya kreativite, a ye moko otiko lakisa, na nzembu ya vye na biso bozi boziana. Awa na minicho vye benzi ya zaa kusilika za tre desi kumona ete apesi mutusha doka akanisa kike akuzonga na nzela akuma lukola kufiolo mide malerezema Fali azana ba kalite wanate malerezema Fali azana ba kapasite wanate malerezema Fali azana ka mizise moko boye ya fabrike par kufiolo mide malerezema Fali aza mizise ya ba autotune. Malerezema Fali aza na miziki ya komemapte na ba kariere ya boziana. Yango kumoni ke eke ezo kendete. Miziki ezo tika la kaa plasi moko ezo kendete. Alingia mekape mwana na ye. Ye moko azo koka miziki te na azo tindika mwana. Mwana ye moko koyemba azo koka te. Papa aza na incapacity ya kozala na professionalisme kote ba video. Mwana ndia koka. Yango bozo mwona tel père, tel fils, bango tu ba clip zero, koyemba zero. Nga mtu nabino Gilmas, wako se plan emisyon, bo tche, nazo sala ba analize ya miziki, kufinga mtu te, na wana zolo bela makambo ya mtu te, nazo lo bela poe de vi, oe, selon mwa, nakati ya shene na nga, na place na nga. Bo sabone, a plus.